Hein? Ye musaka wana musaka o musaka balambaka wana Thomson, balambaka wana soso jour ba jour ya bonne année, ba jour ya Noël. Ye musaka wana. Ye akofinga ngai, afingi ngai na kofingi te. Mais omoni ba vie na biso kaka ba musaka wana. Na ngai nayokaka epasi, esalanga mpasi, mais bino akofinga esusu te. Parmi so nayebaka jour mwasi nazokende wana oyo fa pesa bizambe bapesaki na litama. Ngai bon, nayebi te. Vous comprenez nga? Oui, je comprends. Petit nanga Ken Piana. Masa nanga pe lisusu. Tia voyager na Fally eza nga. Mais ya boya yango. Bana lobi ke tango bonde kokosa, ya lobaki vérité. Bon, polémique wana ya porter bino nini? So ya porter bino ki Mario, ya problème te. So ya porter bino ki oyi Mario te. Akotaka libala, biloko ya mwasi ekomaka ya ye. Bon, omoni téléphone oyo nga naza na fiancé. Nana fia bakoma bien koma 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 mutu te obida musaka deja musaka balambela yango Thomson balambela yango soso bato biso bangala tolambela yango liwa ya solo mayo yebi kombo yoka sikoyo na sikoyo boye kombo na nayebi te Koffi na Wera sikoyo nga mosiko na ye sikoyo boye na gagné sikoyo oyebi ko babengaka leve bigagné gagné oyebi pourquoi na ngai tobengaka leve kubuka ngai po ani kubuka te comment tobengaka leve kubuka leve ifeke le las de la kurunta anota ba pantalon awa soit pantalon pantalon awa obi obi na tikali na ngai nano kipe suta moni ke il faut na kipe ye ebo pacho refi ozoloba te ozotake ka moshaka na explique pourquoi natake te soki olingi otala e émission ya kambangu info plus info plus info plus roro aïe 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 na clique na koti youtube o natala info plus roro mpona mona bansango ya miziki ya culture mpe ya makambo nyonso ezaleka o info plus o tala mpe mona info plus otalaka wa. Bienvenue à chers internautes, il y a www.infoplus.org avec Peggy Titan, le parallélo de la presse congolaise. Je dis merci beaucoup na bachar internaute, nous sommes kolanda biso partout dans le monde. Na pesi merci beaucoup na madame Huguette Mboko Wilu, oh azali kolanda depuis Bundesliga na mobali na ye Martyr Wilu balobi ke papa Wilu, papa motema malamu. Na bosanité Henri Modogolongo azali kolanda ngai pe depuis Canada na kati ya Ottawa. Balobi ke pona na pesa bino ka rapidement ba nouvelle ya sika balobi masolo ya sika ye avec Amisi Ngoma Rice Noir alobi ke apesi vraiment opportunité spéciale méga promo o vraiment azali kopesa ba congolais nyonso opportunité ya kokende kotala Coupe du monde awa na juin 2018 Russie 2018 vraiment profiter occasion oyo ya kobenga numéro eza affiché liboso wana vraiment ekosala plaisir vraiment ok omona Cristiano Ronaldo omona Messi vraiment bana poto bana le monde entier Peggy Titan so boyebi nga na koti boye toza vraiment na Hussein Sasi na ndenge ya butu na ndenge kaka ya bwala parce que balobi ke papa na Nouria ye moto azosimba makambo mikolo oyo na vie na nga Moustapha Kobange mon cordon balobi ke soko oboyi Moustapha Malembe pe azali naza na de Moustapha balobi ke bango nde moto baza kosimba makambo papa na Idrissa balobi papa na ya ye moko alobaka na ye te alobaka mingi te balobi ke Feli Banketo azali kolanda nga pe depuis mikili ya poto bato nyonso balingaka Peggy Titan nabosani te Mao Chechum papa na Eli Preston pe azali kolanda nga depuis Belgique wana le vieux Doris Kanga balobi ke na kati ya Paris azali kolanda nga lelo vraiment bana bana poto bana le monde entier ba chers internautes je vais recevoir pour vous ye babengaka ye le bulldozer de la presse congolaise Gabana balobi ke ye aza mystique aza makambo une fois de plus encore nazali koyamba ye tosolani par rapport à l'actualité parce que nga Peggy Titan bazobenga nga mikolo le roi de l'actualité l'actualité au temps réel ya te kosala ba émission boye esalema te na Kinshasa bana poto ba se retrouver oyo eza nango télé réalité te mais eza émission bomoni kaka ndenge naza donc je vais recevoir pour vous Arnold et nani Basele Gabana Basele Gabana Basele vraiment nabengaki mbiaka na sur bomonaka émission na sakini ya 2017 mais 2018 afungoli makambo déjà je voulais dire bonjour Gabana Basele. Bonjour, bonjour Titan. Bonne santé. Mais oyo batina Titan. Oui, na eloko munene ti. Ah OK. Na sepe na elambo ya Versace na sepe na. Ah elambo umeli, oyebi na minute oyo ba jaloux nanga oyo balinga bayeba nalati nini, nasombi nini, naotambola nini, na minute oyo baoloba ah mais Versace oyo eza kala mais malamu kaka mpo enzulukaka te, mpo eloko solo eloko ya bien enzulukaka te. Ya pirate enzuluka mais naloba na kabango parce que nasali yango mpe trop émission mpo mikolo bilamba eyaki te mais Ça fait pratiquement 2 semaines baplein ye fo nakaba yango. Bokoma moto bozosengi yango, naotikeli yango. Merci beaucoup de ta part. Oteka yango te, hein? Te, naoteka te, naboma jalousement taka yo. Simba, simba na chemise, omona benda, benda mpenza, benda. Ah, donc ça serait même vieux na mona ovanda koto komona vingo nabandi bato mpe baotala so obengi vingo pepe kale so opesi malata yango vraiment ekoka nango bango. Mais yo na opesa yo, na opesa yo parce que makambo eza mwa ebele. Yala, bachers internautes na biso, tomonaki dernièrement awa balobi ke balobi depuis komi na RTNC, Marie kozoleka na yo te, mais trop de zèle, okomi mwa likolo, okomi kolobaka par rapport. Balobi ke ndenge okomi na RTNC, ozoleka na yo te, mais na baémission nyonso ozolobaka chaîne mère, chaîne mère. Se okoseli bato makambo. Te, ya solo, eza mambo. Bato Gabana alekaka chaque lundi na mardi na émission moko Congo Culture, chaque lundi na mardi à partir de 11h. Bato batala bango déjà. Bon, peut-être bino bato internet botala sur TV te, bokomaka omona passé journée mobimba ofilme, filme, filme, filme mpe oefase nango. Mais bato bavanda na palais babi Gabana basalaka koma oleka chaque mardi, mercredi na émission moko boye Congo Culture. Et puis kala trop te, One Show, jeudi à partir de 22h. Bato tu bana polémique, polémique ya mabe te. Okoti polémique na RTNC? Oui, kasi ngai ngai spécialiste te, yobi te, ngai tano oya na marteau te. Te, marteau eza idéologie. Omoni, omoni soki otambolaki na ngubu, soki otambolaki na ngubu et après ngubu, après 5 ans oyo aso na ngubu te, fo na litaka toyaki na marteau. Mais idéologie toya mikolo, système ya télécommande non, non, parce que tina fini kaka toyebi télécommande basala nini. Bachange. Neti so baofinga yo, so baofinga yo trop, télécommande kaka ozape ti so moto afingi yo, ozwi ozape, orépondre te. Mais soki ofandi kotala moto azofinga nga, franchement. Encore yo mikolo baofingo fort. Non, yo bana mikolo oloba na nga te. En fait, tunaka nini, Gabana aza unité de mesure. Omoni ke depuis naleka so na bachaîne locale te, bachaîne locaux pour internet, faut faire attention, hein. Il y a des fois tu peux dire un truc une fois, tu olobi mabe, mamo bato bamokoma te alobi, alobi boye. Donc mwa mayele ti mwa tiki yango tiono nde ezalaka sikoyo. Nga sikoyo tellement napesa bato ya devoir à domicile ebele, na comprendre ke bato ebele bacomprendre ke nayebi bango. Sikoyo bato bazolinga bafinga nga wana déjà, tellement nayebi bango ebele, nayebi bango makasi, nde nalakisi bango nde bazali. Neti devoir ya français, opesi bato devoir ke basala émission na français. Non, tu dois comprendre que moi, j'ai étudié. Mon père a dépensé beaucoup d'argent pendant 12 ans, hein, pour les études primaires et humanitaires. Et je suis allé à l'université, j'ai fait 3 ans. Je suis pas encore terminé et je suis dans le processus je suis dans le processus. Il y a beaucoup de choses que je dois répondre parce que je me suis limité en G2. Je fais le droit, j'ai fait le droit jusqu'en en G3. J'ai quitté le droit, je suis allé faire le journalisme. Et après, comme il y avait un voyage que je devrais faire en France, et j'avais interrompu, mais d'ici là, je dois rentrer pour totaliser mes 5 ans, pour devenir licencié en droit. Et je risquerais même de faire encore 2 ans pour faire mon doctorat. Donc c'est pour dire que on a assez blagué, on a assez fait des sottises, mais pour le moment, je me suis stationné là. Donc d'ici là maintenant, comme je suis allé à la RTNC, c'est une chaîne responsable et une chaîne intelligente. Donc tel que je suis là, je n'ai plus droit à l'erreur. Je dois maintenant enfoncer et montrer et mon savoir à travers ce que je fais. Le journalisme n'est pas un métier de délinquant, c'est un métier noble. Aujourd'hui, quand tu es en cravate, c'est parce que tu veux faire l'excellence. Alors, obiki na bi français belé, hein. Sikoyo bato bafinga nga wana basala sikoyo émission, bafinga na français. Ça va te comment on toloba nano par rapport ya promotion. Osepeli. Oui, par rapport à promotion. Denanga na loba. Est-ce que osepeli? Nalobi français pendant combien de minutes? Bah, 4 à 5 minutes, hein. Sikoyo bato bafinga nga na français to na lingala, et puis na pendant combien de temps? Na langue nationale. Na langue nationale lingala. Mais soki bafinga na français, ezaka 30 secondes, yaka je suis, tu vois, esili. Donc c'est ça la différence. Ouais, tokota wana, tokota wana, tosolola no par rapport Tokota wapi? Tokokota na makambo oyo olingo omemanga na profondeur. Na minio te, so so makambo kutunanga susu te. Te, na otuna te, ça va. Tosolola sikoyo par rapport à biso, bino baene na biso, tomonaka tozwi vraiment élan ya mosala. Ozosala émission na butu boye, nzela bamituka eleka, osala dia. Te, mbala liboso. Ah ok, ça y est, parce que la télévision fait changer. La télévision d'aujourd'hui n'est pas l'ancienne télévision. Oui. Ah, ça a changé. Merci beaucoup pour l'innovation ya Gabana Basele. Toloba même mpe na moi esala mpe boye. Ok, oui. Et on mode décor. Naza na Hussein Sassi aosala yango. Toloba Hussein Sassi. Bon, tosala émission jour, comment ezala nani? Moustapha Malembe, ye aza cordon na biso. Ok. Tosolola sikoyo par rapport ya promotion. Tozomona lelo ndenge auti oloba awa, oui, bachroniqueur, bajournaliste oyo bamibenga bajournaliste mingimingi, biso osalaka promotion baartiste musicien, surtout biso bachroniqueur. Mais lelo ekomi, tozomona bino mpe baene bokomi mpe na lokolo yango, ekomi ke mari kosala mosala no ya kozala chroniqueur, ya kozala chroniqueur, mais bokomi kose pencher, c'est comme si bokomi na baparti pris. Neti yo, tozomona dernièrement, tu as trop parlé de Fally Ipupa, mais quelque part ozomonaki lelo obiki oza na RTNC, c'est comme si okobakisa sous polémique na RTNC. Est-ce que tu peux dire quoi d'abord par rapport ya bato oyo lelo oyo promotion ya artiste musicien eza lisusu te, ekomi ke non, moto aosala émission aza moto akingani? Est ce que quelque part yo mpe eloko wana, idéologie wana, ozalaka nango to ozalaka nango te? Tuni yo boye, j'ai trop parlé de Fally Ipupa. Oui. Est-ce que obike Fally Ipupa wana d'abord natila boya eza faute? Te, mais bachers internautes mosusu bamonaka misika. Te, masa na ye, non, masa na ye mpo na âge oza petit na nga, mais na na boulot to bamaster nakosala yango boye te. Bon, sikoyo na expliquer oyo boye: bato oyo basalaka bémission mpona mutu aza mutu ya mutu, eza mabe to malamu? Eya mabe te. Eya mabe te. Oh, nga na mutu ya mutu, mabe te. Oza journaliste, n'est peut-être privé. Non. En fait, la déontologie ne nous permet guère. La déontologie nous permet guère. En quoi? Obi guerre. Nabi guerre. Nabi, la déontologie nous permet guère. Nabi en français. Na lingala. Obi na lingala. Donc guerre na éviter guerre yo lobi na sens ni, mais guerre onga na yebi et guerre bitumba. Te, guerre wa bitumba te. La déontologie au kata ngote. C'est non kata ngote. Quand on dit la déontologie nous permet guerre, cela veut dire déontologie epekisi biso, eboye eloko oyo guerre wana eza ya masasi te. Guerre wana ezali ya epermettre biso te. En fait, ke yo journaliste olobaka naza moto ya moto, nga na travaille na baministère to ya Congo, je dis bien tout, tout. Nga travaille na baministère tout, ministère moto abatenga na travaille na ye te. Nete mikolo travaille na Karmapa par rapport à Caligula. Pour la Fally pour afuti monnaie d'échange, ok, ba voyage te, omati jet te, bamemi Ken Piana. Yoka, depuis la nuit des temps, à part Nati Lokole, il y a qu'un seul journaliste qui a voyagé na Fally na Angola te. Nati Lokole te, Nati Lokole na mikili. Na seul journaliste qui a voyagé na Fally na Angola, toke Lukapa Dundu, après nazongi na nzela na avion. Vous comprenez nga? Oui, je comprends. Petit nanga Ken Piana, masa nanga mpe lisusu tia voyage na Fally, eza nga. Mais ya boya yango. Emetali ye, eza problème te. Bato bayebi, bayebi. Mais yo yebi te ke avant nanu, avant Ken Piana voyage na Fally, ado chrétien Fally. Oh, Fally oza grand frère nanga, ngai na te ya Fally, nayebi ke Fally ozofinga wana, boswana na ye te, eloko moko te. Okretiaka ye, ofingaka ye, eyesala faux. Kutu ndenge eza boye, aza mission, faut totombola ye parce que asala fierté na biso. Omoni, prenez par exemple nde bato baboye batrophée na ye. Ken raisonner, faire voir Ken ke fallait amouvement, aosenga coup de pouce. Ye bajournaliste mbeye basangelaka ye oyo eza boye, pour afingi bajournaliste. Naza seul journaliste oyo natelemelaka eloko wana. Ken mpe na ye na nsima nanga, Ken mpe na kutu azali pour bato wana. Na récupérer Ken, totya Fally po parce que toza na bamission oyo baza na force lokola baFally wana, bazokoaffronter baaméricain. Totya ye poids parce que en fait faut soutenir moto aza na volonté ya koémerger, aza na volonté ya kotravailler, volonté ya kobima. Ne soutenez pas un artiste oyo ayebi valeur ya mosala na ye te. Et na faire voir Ken Piana. Alors il y a un projet, toke filmer na mai na kano Fally, tofilmer bandako ne, parce que baaméricain même baza na bajournaliste mo basala bango babiloko wana. Oyebi oyebi ezalaka te, magazine mo baza hr asa mituka na ye, bapale na ye. Babenga yango People, People. Voilà, c'est People ndenge olobi wana kaka. Na français eza nini? Na français ya nini? People na français eza ekozala lingala, ekozala peuple te. Eza people, eza na anglais, voilà. Ah, oui. Voilà, sikoyo na expliquer ke ye Ken Piana, nabengi ye na faire voir que projet eza boye, eza boye, eza boye. Même soki awaka na abike no, abike no, ye asalaki yango, félicitation. Mais na Fally oyo naoloba, na Fally na bureau ne bayebi ke idéologie na nga mona ningaki bo mpo to promouvoir artiste wana, parce que aza na bapotentialité, na bacapacité oyo esanga totia coup de, parce que ye moko aza ne danger, mais faut totia sous poids, parce que bajournaliste ebele bazali contre ye mpo badimine ye. Est ce que tu comprends? Oui. Soki Ken mpe nalobi ke eza cope na ye na nga na ye, so otali mpe bien, otali mission na bien, ocomprendre que c'est lui qui m'a reçu, parce que même na profil na ya Facebook, beta Ken, beta Ken Makizembe, omonake ngai ye nde ayambaki ngai, ye nde ayambaki ngai na mai wana. Epesi, c'est moi qui après, en fait, ngai nabandaki interview. So otali émission na ngai, nabandaki interview, après ye aye aye na nsima na nga. C'est pour dire quoi? Ngai nakota badetail wana te, kota badetail wana te. Soki ngai asala succès, afulama na baidéologie na ngai, etali ye. Mais sikoyo, à partir ya chaîne oyo na lelo, napesi bino, bopengaka temps, après 3 mois bokocomprendre. Po bato mosusu bazomona ondire ntina vandi boye te, silence. Obika RTNC, combien de journalistes na Congo bareva kokota RTNC? Bakota te. Kaka mwa kaka nde bayebi so okende oleka yo, tala te, bayebi so tokosi, yo bayebi so te. Nga bato batali émission ebele. Nga na vérifier lundi. Te, ovérifie ngo mpe na telefone na nga te. Te, mpo nga nazalaka no déjà kuna, nayaka déjà kuna, nayaka déjà na RTNC, si namona. Émission mpe ozoleka na RTNC en direct, tala so. Eza un problème te, bachar internet kaka batala déjà, bamona. Ah, batala. Batala te, po nalakisa nde yo, parce que yo bato internet batali na bango yango. Et donc c'est pour dire quoi? Pour ce Ken mpe namoniki alingaki afulama na makambo yango, c'est mon frère, nakoki kocritiquer ye te. C'est vraiment mon frère que je respecte beaucoup. Donc yango moni, peut-être naboyi na ngai tokóma badébat milai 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 milai. Donc je te dirais que ye Ken, c'est mon frère. Moni haute. Oui. Yango te. Bana poto na sur bozolanda. Yango te, émission yango te. Namoni. Émission yango. Donc nakolakisa mo male malembe kopa émission yango oyo naleka nanga déjà, naleka nanga déjà. Donc c'est pour dire que yo ne faut sala effort oyo ata na batelefone, moni kotamona batelefone, eza na batv oyo okoza kotala, parce que ozala moto ya barecherche trop. Donc soki ngai napesaki Ken Pia na cop que to travailler sur les projets, c'était uniquement mpona promouvoir ye. Bon, c'est la famille. Soki awangani yango, c'est son problème. Moi, je suis là pour être moto ya Fally to moto ya Kofi to moto ya Fila Basele? Non, c'est pas moi. Yo kuta moto ya Fila Basele te, yo moto ya Fila Basele, non? Oyo moto ya Fila Basele, n'est-ce pas? Oui. Sikoyo, est ce que olobaka na miso to tosali biso mbale mpo na olobaki yango te? Oza yuma. Te, na yuma. Ah ben voilà, ben voilà. Nga natangi journalisme na IFASIC 2 ans, mikili nakimi, nakimaki mpo ntango basession, ntango mboka te mima mikili boye, vertige omonaka bo nafanda na ngaka année prochaine mpe bovandi no mpe kaka twande mo te. Dernière question. Bato bake babata bato, eza nzala na lokoso mpo balinga yo, bakabelako mbongo. Ok, bakokabela moko à travers mosala osala. Est ce que nakosi? Okosi te. Oza moto ya mutu, mais pourquoi oyesi bato kena moto ya mutu? Bongo soki aza na rancune intel, nga bato mosusu bakota na rancune na ngai, olingi okota kaka rancune kaka na loyenge. Ok, nga na mama na noko, donc nga na mama na noko, donc okende nga na gauche, nakende na gauche. Dernière question droite nanga. Droite. Dernière question nanga, nalinga bana poto, so natuni yo te, vraiment excuse nga, so natuni yo te. Mais bato te, Eza te. oyo gaba na finga ya mutu, Te. Ofinga ya mutu te. So natuni yo question wana te, bachar internet balobaka Epegi Titan osalaki émission te. Dernièrement totaki omona otaki kopublier surtout na internet, bakabelaki yo mutuka, mais c'est comme si oza attaqué mikolo, il faut le dire, na deux jeunes frères na yo oyo vraiment lelo faut koloba yango, baotanga nkombo na yo surtout na ndenge ya mabe. Otanga kombo bato. Te, ngai nakoloba vraiment, baya bana poto, bo excuse nga vraiment, eza mosala na biso. Babi journaliste azalaka moto aza neutre, naza moto ya moto te, mais c'est l'actualité. Oui, oui. Bino bodecevoir nga. Te, ngai alingi olimbisa nga. Nasa journaliste ezalaki soki Kofi alobi yo. Papa Wemba asali boye, nayebi Papa Wemba ye alobaki boye, mais oyebi alobaki boye, pourquoi alobaki? Babi yo fosala boye, fosala boye. Moi, beaucoup basali yango. Yango kombo bapesa yo président ya parlement ya presse, yango moto epesa yo mpe excès de zèle. Baza sikoyo suka na noko. Suka na noko. Siko tikanga na tikanga siko na tuna question. Tozo mona mikolo oyo, vraiment internet ezalaki brûlé, hein, des jeunes frères na yo, na otanga kombo na bango, nga naza na problème te. Toza Naza nsima moko balobaki wana. Oui, oui, naza sir bana poto baotala, bana poto baotala vraiment partout dans le monde. Nasasa émission te, nabe nasasa émission internet, oyebi. Oui. Bafina na basilikele ngai. Nayebi, mais tellement nga naza petit na yo, frère na yo ya palais, oaccorde nga vraiment. Pindi na Allemagne afashaki mabe ve nanga loza, c'est le silencieux malgré atindeli nga téléphone. Moni polémique, ntango osala yango, faut gagner mpe eloko. Moni téléphone batindeli nga yango. Wana olakisi bato osala lo polémique. Omoni, malgré te nalakisi bato oyo, omoni bato osala polémique, ntango osala polémique, faut gagnaka. Nga nasala. Tika nga tana sisa question na. Nayebi question ezoya, mais nalakisi eloko moko mpo opesa bango conseil ntango oyamba bango. Mais Gabana alobi ke ntango bonde kokosa, ye alobaki vérité. Bon, polémique wana eapporte bino nini? So eporte bino ki Mario, ya problème te. So eporte bino ki oyi Mario te, akotaka libala, biloko ya mwasi ekomaka ya ye. Bon, omoni telefone oyo, nga naza na fiancé, naza na fiancé, bafamille moba bayebi ye. Fiancé na nga alia mbongo na nga, euti na poche na nga, napesaka ye. Nga mwasi apesaka mbongo te, comprendre, hein? Eh. Donc eza bango ke polémique oyo bolukai na Gabana, batindelaki ye telefone. Mo telefone asalelaka, oyebi yango no yango oyo sikoyo batindeli nga mpona. Donc batindeli nga mpona alobaki vérité. Et puis il faut bake polémique ya JB na Wera, oyebi nga masisi yango, est ce que oyebi yango? Na ndeni? Oh, mais donc yo oza internet, oyebani makambo te. Oh, mais batika ofinga le roi de la forêt mpo na ngai te, oyebi te. Yango moni basatake na yo entre Pacho RFI na Blanchard Mosaka. Kasi tolobaka mbala moko, parce que namoni osadarde trop. Natuna question na nga: batake yo pa Pacho RFI na Pacho RFI, Pacho RFI na nani, na Blanchard Mosaka oyo azali RFI otangi. Lobi aza mpe ka journaliste lokola yo. Ya wapi? Chaîne nini? A journaliste lokola yo. Ya chaîne nini? Nayebi chaîne na ye te, mais a journaliste. Aza journaliste politique to Aza mpe chroniqueur, hein? Peut-être politique, c'est koyebi ye. Ye na alobiki azalaka motu ya Wenge BCBG. Est-ce que chroniqueur? Kasi parce que bango mpe baosepela te ndenge ozolobake osilisi guerre ya Wera na JB. Est ce que yo oyebi ke bato babenga mo bachronifuati? Chronifuati, oyebi bango? Eza bato bazalaka bajournaliste ya baya, parce que na Gabana, Gabana basele chroniqueur de musique. Lelo naza à la radio télévision nationale congolaise qui me permet pas nafinga bato. Parce que moto azali chronifuati, aza na chaîne ya télévision, aza na internet, aza motu ya nga, parce que na motu ya te, naza motu ya wana na bamotu ya mosusu omoi teke nga motu. Eloko baboya yango, yango balobi ke Gabana basele moko nini okosomba ndako avant osala polémique. Yo osala polémique na bato bana ndako. Yoyebisa yo, yoyebisa yo, omoni soko omoni car ya eza bien matériel, osombi yango, otamboli nango, okoteka yango mpe, mais lupangu ezalaka stationné. Sikoyo nani ayebi soki aza na lupangu? Kasi bato oyo yo na bango boza na guerre. Kana alobi ke, mais nga question na ngai non esilaki te. Question na ngai eza boye: bachers internautes baomona ça brûle entre non, esila te, esila te, ça brûle entre moi, ata 8 minutes, ata 8 minutes. Ata combien? Ata 8 minutes, ata 8 minutes. Ça brûle entre Gabana Basele, Pacho RFI et Blanchard Mosaka. Par rapport yo makambo yo ozoloba awa, osilisi guerre oyo, guerre oyo bakolimbisa mutu te. Titre yango tie nini? Ça brûle entre Gabana Basele, Blanchard Mosaka, Pacho RFI. Sikoyo ezo brûle ndenge nini? Biso to tozozikisana to eza ndenge nini? Explique wana, comprendre. Deux personnes bazozikisa Gabana Basele, donc unité de mesure. Zela nano, zela nano, zela nano, zela nano. Ba cher internaute. Olobi nini? Toza trois. Ça brûle entre Pacho Refi, Gabana Basele na nani? Blanchard Mosaka. Yo bakomona bango kotanga. Blanchard nani? Mosaka. Bakoma bien, koma mutu te. Obida Musaka déjà, Musaka balambela yango Thomson, balambela yango soso. Bato biso bangala tolambela yango liwa. Ya solo mayo yebi kombo. Yoka, sikoyo na explique boye, comme mona nayebi te, vraiment nayebi te. Et puis ngai nayebi kaka ke Musaka moko wana abandaki kofinga ngai, afingi ngai nde yangi afingela ngai. E lelo nazoloba boye, bato apesi nga raison. Afingai nga trop, afingi même papa botinga, afingi même grand frère na ngai Innocent. Et puis sikoyo tuna nani grand frère na ngai alobaka te. Ngai na noko ngai soki obetinga mbata na litoyi awa, so na rato na ye no awa. Sikoyo ye Musaka wana, Musaka balambela yango Thomson, oyebi Thomson na Musaka. Sikoyo ye Musaka wana akefinga ngai, nafingi ye te. Nasala eloko ta bandi na abike agania Koffi na Wera. Siko nga mosiko na ye sikoyo boye na gagné ye sikoyo. O gagné. Oyebi ko babengaka leve bi gagné gagné. Oyebi pourquoi? Po ezalaka soki moto alobi likambo alobi na yo. Yo lokuta oti ko se soulager pa na biso te. Toilette oyo okuti kuna toilette ya ndeni. Toilette ya bien. Sikoyo ba toilette ya coup direct oyo ya mabele batimoli. Est-ce ezala lisusu? Te natuni mpo nayebi ke ezala susu te, tokomi na modernité déjà. Sikoyo ye musaka wana, ye musaka abi na ngai na longo epa na ngai na Bandal na ye epa na biso wana ya na ngai tobengaka leve kubuka ngai mpo ani kubuka te. Comment tobengaka leve kubuka? Leve ifeke le las de la kurunta anota ba pantalon awa, soit pantalon pantalon awa obi obi na tikali na ngai nano kipe suta moni ke il faut na kipe ye. Ebo Pacho Refi ozoloba te, ozotake ka. Nanga na explique pourquoi natake te jusque me natake te. Nana explique pourquoi ngai na otake bango susu natiki na ngai na ti. Po bango bazosilika, balobi ke yo comment okoki koloba ke yo guerre ya Wera na JB yo osilisi yango? Oh, mais yo bon natuni batuni bo oyebi ezalaki na journée moko soki okoti na internet onomona nini? Moussaka, très fâché. Moussaka, ba, ba, Sabarde, Moussaka. Bon, ça fait combien de temps depuis qu'on avait kaka livré parcelle asala émission? Émission nini yotali mikolo? Te, natali na émission. Kasi te, oh, yebisaka mokolo nini omoni ke afingi susu Wera si de jima pata mokoni? Mais Pacho azo continue. Te, natuni ye Moussaka wana po ye nazalaki kolo kolo kofinga wana abe asilisa bato tuti, hein? Mais ntango nga na ye kaka nakoti kaka na bon na te ye afingi nga na bandisi ko apprendre qui il est, hein? Ye Musaka wana, Musaka o Musaka balambaka wana Thomson, bambaka wana soso jour bajour ya bonne année, bajour ya Noël. Ye Musaka wana ye akofinga ngai, afingi ngai na kofingi te. Mais omoni bafingi na biso kaka bamusaka wana, ngai nayokaka epasi, esalanga mpasi, mais bino akofinga esusu te. Parmi so nayebaka jour mwasi nazokende wana oyo fa pesa bizambe bapesaki na litama ngai. Bon, nayebi te, nayebi te soki vie amoni ke afingaka ngai, nakoloba susu te. Mais jour kana omona vie abrosse mino nde nazwa na ye babengango nini, mauvaise haleine, leve mauvaise haleine, na répondre lisusu te. Na comprendre kaka ke bino bolingi soki koyede biso te. Botuna ye, botuna ye azofinga ngai, naza na problème na ye nini? Ngai na ofinga ye te. Vie na ngai wana, vie na vie kubuka vie na ngai, mais nga mpo nafinga ye, il faut yafinga ngai. Et puis nabi lelo mpo ngai nafinga mutu, faut mutu apesa ngai mbongo. So opesa ngai mbongo, nafingi yo. Sans quoi nafingi te mpo fulanga nakofinga zo mutu te. Alors tebone baofinga. Oyebi nzembo ya 11 11 elele 11 atakele? Oyebi film aza ya matele? Oyebi ya matele azalaka ndeni, azalaka na TV na libumu. Sikoyo ye peti na ngai wana Pacho azofinga ngai abike na libumu nini. Tala libumu na ngai, omoni, moni mikolo na libumu na nde eza, moni. Donc libumu ya monene te, mais sikoyo ye aza libumu kaka ya matelo ndenge batie bantibala. Ye akofinga ngai, na répondre ye te. Ngai naza chronifuati te, naza chroniqueur de musique, nalekaka la chaîne nationale et ce qui me permet pas nafinga mutu. Mais mutu to afinga ngai eza bezo sa polémique, afutanga mbongo. Soki ofuti nga mbongo mpo mikolo na 40 salaire, mikolo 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 mbongo ya pasi. Tala mbongo mikolo oyo, ah, oyebi na buleko matata mpo nazonga na ye mpo ata bamako économique wana elosala biso bien. Mais mikolo oyo mpo ozwa mbongo eza mpasi na kini. Mais mpo nga nafinga yo, tosigne contrat chaque fin du mois, nazwa mwa 200, mwa 300, mwa 400, malgré na bato nanga oyo balibéraka nga. Mais nga mpo nafinga motu, komi mpasi na répondre bango te. Mais so bana besoin bafinga ngai, babengi yo, otie caméra boye, to combat cage. Otyanga défi, olukela baproblème pamba. Bachers, otyanga défi po a olobi boya, otyanga défi pamba. Oyebi ke tosali ne bandela émission na bandela introduction na français. Sikoyo tuna nini obandi maki no? Na français. Obandi maki comment chaîne na bino nini? Info Plus. Vous qui nous suivez sur Info Plus, nous allons enfin terminer ces débats, ces polémiques entre monsieur Gabana Bassele et monsieur nani? Pacho Refina Mosaka. Totya bango mibale. Tobandi sikoyo émission. Sikoyo otelisi bango mibale. Sikoyo tobandi émission français, français bandeti na suka. Tala mona, non non te, kata koto. Est ce que depuis tobandi émission na bino, kata place okata? Te. Donc toza nde mo te. Tala noko, nakobanda koloba, akotie micro. Toza sikoyo soki 18 heures. Ti minuit nakobanda ba français, français, français. Namoni okomi na kanda. Nalingi opesa bachers internautes oyo balandi oyo vraiment bazwi plaisir, parce que ezali nango kaka mituna efale natuna oso natunaki. Orépondre kitoko, mais kotyanga nde na défi te, parce que défi otyenga wana, nayebi ke koya ekosenga soki mambo ya débat tobenga ye, okoya. Débat na français, lingala te. Ya français ekoya. Po soki tosali débat ya français, moto akoti lingala, balobi ete makofi. Ya solo. Donc toke français, français. Soki motu kaka akoti lingala wana, na badi bitumba. Soki bina lingala, bitumba ebandi. Donc nakopanza na bacaméra, donc nakozwa caméra, bandi kobamba mutu. Donc émission eza su bien te. Donc motu aza besoin afinga ngai, eloba nake no. Bon, tosilisa makambo oyo na Gabana. Oza prêt osala émission na Gabana na français pendant 30 minutes? Bon, po une heure de temps bakokoka na bango te, 30 minutes kaka, moto aolinga aza te. Et puis naa nanga besoin bafula, bofula na mnonga te, naa nanga besoin bofula na mnonga te. Bandaki kotya eloko. Kasi te, papa mbongo so openga mbongo te, na répondre te. Est-ce omenga fingi mutu? Te. Nabi oyebi ngai, oyebi ngai, bagrand prêtre, bato baliko nzinga, tozala mpe na baguerre. Afingi nga mpe nafingi yo. So ma grand prêtre arépondre, arépondre yuma. Nga so bagrand prêtre afinga nga. Sikoyo bato miki ndenge wana, bofula minonga te, yu nalingi nanga te. Pesa bana mpoto mbote, pesa bana poto mbote. Napesi mbote na mère supérieure Aline Kakinga, passage obligé. Napesi mbote na vie nanga, moto atindinga tshombo. Ah, vie nanga loi, c'est le silencieux. Vie namoni tshombo wana de parfait yango. Napesi mbe nanga, vie nanga Ricardo Elumbu, atala biso mpina Amour Fou Tete Bokongonia ya libos Jean-Paul Elese depuis Canada. Sito x4, sito x4 soigné, sito x4 soigné. Nazwaki barapport, vie soigné, vie keba, vie keba, vie soigné. Napesi mbote mingi na mama Sophie Buzombo, mama bana, mare na biso apale, mare oyo encadrera bana motema. Sito, sito, sito x4 ya yango wana. Napesi mpe mbote na Willy Moucheni, code mondial, Dani Dendere de Madi, l'homme qui avance le temps, le boss Garcia Makumbi, mon colonel Edgar Mangela. Bato na otanga ya bato lelo. Na cordon na biso Moustapha Malembe. Mutu na mbwaki bien. Presse nini? Obenge na 10 minutes, 7 minutes yango. Napesi mbote mingi na bato tu oyo bolandi ngai. Bana Jacques, bana Jacques, botika nga bayuma baosaka na ngai. Bana Jacques, association so ya bajeune actif ya Kitambo. Ndeni nayokaki nini, élection esalamaki, félicitation na nouveau président. Napesi mbote na Sandra Yeme, napesi mbote na Chiko Semeli, napesi mbote ebele na vie nanga Pindi na madame nde sili. Et donc Giscard Lubamba depuis Alechangu, merci na vie nanga Ricardo Elumbu, aotala mpe biso bambote ebele. Merci vie, merci na conseil ya kata yuma na bino. Yo ti yo aleki bino ye wana, ayebi ke grand potentiel émission oleka. Donc baza tellement ebele, baza tellement bo balingaka bana basele. Napesi mbote mingi na Hélène Jondo, ma copine ya yango wana. Napesi mbote na nani, na momi moko ya bien, faut tika libanga na ye, Mireille la japonaise, depuis fondation Mireille la japonaise à Paris. Je te salue avec ton mari, hein. Une seule femme qui a un mari blanc. Et bato baza na besoin na ngai, bobenga na 00243 99 021 44 fois. Karine Yefa, Linda Basele, Gianni Basele, Merveille Basele, Marco Basele, Jolie Basele, Tete Basele, Tete Basele, nani, Gertrude Basele, motema ya grand prêtre, aotala mpe biso, bambote ebele. Napesi bato tour balandi nga. Mais mbala nsima oyo osala bango émission, senga livre parcellaire oyo mosusu wana, atiaka misapi boye, atia liboko boye. Soki omoni bamakwanza te, oyesalanga mission. Mais mbala nsima, ntango oyo otuna masolo oyo, so balakisi yo livre parcellaire ya deux parcelles na makwanza, so eza maboko ah te, nde osala émission. Merci na yo, bon réalisateur na biso. Hussein Sassi. Hussein Sassi. Papa na Noria. Merci beaucoup. Je dis merci beaucoup à l'équipe technique qui m'a accompagné. Je dis merci beaucoup à Hussein Sassi, papa na Nouria. Et j'oublie pas mon cordon Mustapha Malembe Balobi, papa na Idrissa, Vietoza na yo. Nayebi ke likambo nyonso babongisaka, veut dire mela mai ya pio. Peggy Titan, combattant na yo, veut dire que tala héros na osala émission déjà 21h, il faut comprendre que makambo oyo eza makambo ya molimo, parce que yo moko ozalaka moto ya molimo. Et je dis merci beaucoup, ye babengaka ye, babengaka Henri Modogolongo depuis Canada. Na Nabosani yo te Feli Bankento, balobi ke depuis Paris. Nabosani te, hein, papa na Mao Chechum, Mao Chechum, papa na Eli Preston, balobi ke na kati ya Belgique. Nabosani te, balobi ke couple idéal, bayi bango na bengaka bango nani, Mama Bobila Igete Mboko Wilu na kati ya Bundesliga, motema ya Martyr Wilu. Nabosani te, ye babengaka ye Babimboli, agence Badem, balobi nabosani te, hein, papa na Jorsia Mabeka, bébé auti koya mikolo yo ya Jolie Mabeka, papa na Divine na Messi depuis Rennes, hein, nabosani te Russe Noir, balobi masolo ya sika ye oza na besoin kende Russie, contacter Peggy Titan, okende kotala Cristiano Ronaldo omona bango. Didolo Mbosh, balobi na kati ya Dallas, Didolo Mboshi, balobi ke yo nde oza vieux na ngai na kati ya Dallas, États-Unis d'Amérique, hein, Yannick, Yannick, balobi ke ozolanda nga pe na kati ya Paris. Nabosani te, ye babengaka ye mystique, le mystérieux, aza mystique, balobi ke aza mystique ya ba mystique. So natangi kombo na ye te, vraiment bolimbisa ngai, hein. Moustapha Kobange, motema Aline Kobange, awa nde na kati ya émission tokutani mikolo ezali koya. Ndesili. Et donc jusqu'à Lubamba depuis Alechangu, merci na na vie nanga Ricardo Elumbu. Aotala pe biso, bambote bene, merci vie, merci na conseil ya kata yuma na mino yoti. Yo aleki bi mama wana. Ayebi ke grand potentiel émission leka. Donc et baza tellement ebele, hein, baza tellement bo balinga gabana basele, na pesi mbote mina Hélène Jondo, ma copine, ya yango wana na pesi mbote na na nani na momi moko bien, faut tirer libanga na ye. Mireille la japonaise, depuis fondation Mireille la japonaise à Paris. Je te salue avec ton mari, hein. Une seule femme qui a un mari blanc et bato baza na besoin na ngai, bobenga na 00243 99 021 44 fois Karine Yefa, Linda Basele, Gianni Basele, Merveille Basele, Marco Basele, Jolie Basele, Tete Vous avez Basele, belé, hein? Tete Basele, nani Gertrude Basele, motema ya grand prêtre aotala mpe biso ya mbote ebele. Napesi bato tour balandi nga, mais mbala nsima oyo osala bango émission, senga livre parcellaire oyo mosusu wana atiaka misapi boye, atia liboko boye. Soki omoni bamakwanza te, oyesalanga mission. Mais mbala nsima ntango oyo otuna masolo oyo, so balakisi yo livre parcellaire ya deux parcelles na makwanza, so eza maboko awa te, nde osala émission. Merci na yo, bon réalisateur na biso. Hussein Sassi. Hussein Sassi. Papa na Noria. Merci beaucoup. Je dis merci beaucoup à l'équipe technique qui m'a accompagné. Je dis merci beaucoup à Hussein Sassi, papa na Nouria. Et j'oublie pas mon cordon Mustapha Malembe Balobi, papa na Idrissa Vietoza na yo. Nayebi ke likambo nyonso babongisaka, veut dire mela mai ya pio. Peggy Titan, combattant na yo, veut dire que tala héros na osala émission déjà 21h, veut faut comprendre que makambo oyo eza makambo ya molimo, parce que yo moko ozalaka moto ya molimo. Et je dis merci beaucoup ye babengaka ye, hein, babengaka ye Henri Modogolongo depuis Canada. Nabosani yo te Feli Bankento, balobi ke depuis Paris. Nabosani te, hein, papa na Mao Chechum, Mao Chechum, papa na Eli Preston, balobi ke na kati ya Belgique. Nabosani te, balobi ke couple idéal, bayi bango nabengaka bango nani, Mama Bobila Igete Mboko Wilu na kati ya Bundesliga, motema ya Martyr Wilu. Nabosani te, ye babengaka ye Babimboli, agence Badem, balobi nabosani te, hein, papa na Jorsia Mabeka, bébé auti koya mikolo yo ya Jolie Mabeka, papa na Divine na Messi depuis Rennes, hein, nabosani te Russe Noir, balobi masolo ya sika ye oza na besoin kende Russie, contacter Peggy Titan, okende kotala Cristiano Ronaldo omona bango. Didolo Mbosh, balobi na kati ya Dallas, Didelo Mboshi, balobi ke yo nde oza vieux na ngai na kati ya Dallas, États-Unis d'Amérique, hein, Yannick, Yannick, balobi ke ozolanda nga pe na kati ya Paris. Nabosani te, ye babengaka ye mystique, le mystérieux, aza mystique, balobi ke aza mystique ya ba mystique. So natangi kombo na ye te, vraiment bolimbisa ngai, hein. Moustapha Kobange, motema Aline Kobange, awa nde na kati ya émission tokutani mikolo ezali koya. Soki olingi otala émission ya Kambangu, Info Plus, Info Plus, Info Plus, roro. Aïe, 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 aïe. Na clique na koti YouTube o, natala Info Plus roro, mpo namona bansango ya miziki, ya culture mpe ya makambo nyonso ezaleka o. Info Plus o, tala mpe mona Info Plus otalaka wa.